Merci Sengozali lisusu ya kutana bino balandi ya Océan du Congo. Une fois de plus merci na yo mutu zaki libaku ya ko s'abonner na Océan du Congo te utalika place wana osali abonnement na yo pour que ezape façon ya ko soutenir chaîne na bino, chaîne ya libération, chaîne ya combat, chaîne oyobo eza ko pesa bino information à la source, eza ko pesa bino éveil populaire, eza ko sala que non congolais bisika azalaki na distraction ay bakolamuka kubunda pona ekolo na ye yango wana soki ezamba na yo ya liboso ya kolanda émission auto sola pona mboka Congo ezanga moko wa bino mwana elenge ndeko papa yaya oncle na kombo tu bobenga résistant na kombo ya Bruno Mbenga babundeli ya mboka oto ko bunda to ko sensibiliser ba jeune na bande ko tozana bango na kati ya bitumba oyo ya révolution populaire na kati ya bitumba oyo botoko telemisa bayi kongomani pona ko bunda parce que to moni mboka lolonge za kokende mboka za kokende na lolenge mabe yango wana omoni biso ba jeune biso bilenge ya Congo tolobi te soki totiki mboka boye mboka za kokende na kokabwana soki mboka kokabwana ekozala biso pe bayi kongomani biso ba Bruno Mbenga tokozala complice na kati ya makambo oyo boye yango wana bomoni to telemi pona bitumba nena bisaki bino balandi ya Océan du Congo moi mikolo oyo bo soki boso mona mama Océan te depuis bautaki ko sala ya lèvement tozaki na parquet matete zote zo ningana zote ningani yango na bozo mona moya ko sala bino be mission ezui comme nenga sala comme d'habitude ezate parce que na minute oyo bobomoni touti na hôpital pona kolandela traitement na et puis na makambo oyo asa ko traverser moi temps moko ya difficulté moi makasi nde yango na bomoni peut-être moi absence na et ko moi une semaine beaucoup monde a été na banda kuna bino mais rien n'empêche que ndenga azoza ba traitement soki aoki malamu beaucoup monde a lisusu na kati ya ba itambeke na banda kuna bino yango na ni toza kosona kati ya mboka Congo eza pasi na mawa tango ba ikongomani ba koloba ba congolais conscient et soucié ba koloba Kabila kozonga mais Kabila oyo boye biso panso toyebi Kabila sali plusieurs crimes na Congo. Kabila sali ba dégâts collatéraux na Congo. Mais pas si nanga zali ta on komona bilenge oyo boya Congo, ba jeune na Kisasa ba kotelema, ba kolanda Kabila po pesa ki bango 5000 francs na semaine passée. Mais bobo sali mabe o Kabila sala ki na régime na ye. Na ko démontrer bino lelo po bomona que non Kabila azamutu oyo bobiso peuple congolais ko pesa mais une seconde de chose pour na kozonga sur na kati ya mboka oyo. Parce que Kabila tu yazo respirer na Congo. Eza question à faiblesse na biso ba congolais. Mais za faiblesse ba congolais nyo sauter lokola oyo bobazu conscience lokola biso bino mbenga tolobaki. Kabila place neza prison na Félix Tshilombo. Na ba collabo na bango nyonso place na bango za na prison. Pona ko démontrer bino mabe ya Kabila. Botala na mboka nini oyo bato baza sérieux normal. Ba Congolais Kabila komisa bango ba Rwanda depuis 2001. Bota la dimension mutema mabe ya Kabila. Makambo na koloba o na bisa bino makambo na soka ngoli kola mai te za makambo asi ya mai. Oto kuta na ba koko to sola kana ngo. Kabila komisa ba Congolais ba Rwanda depuis 2001. Preuve ezali ndeko kabuya soka ko benda bande konyoso basali la ka passeport. Ndeko kabuya soko benda awa muke. Au moment que non Kabila asala akomisa ba congolais ba rwandais soko tali a bande ko nyonso bosala ka passeport congolais na makanisi ke boza ba congolais mais Kabila kena ko signer partenariat na ministère des affaires étrangères rwandais pour na kopesa bayi kongomani passeport soki botali awa boye na page ya liboso obeti na se awa boye au monde ba komi Minafet INADFE tenasuka bande ko ba vérifier yango na Google donc tinenge biso ba congolais to tambola ka awa boye Kabila komisa biso ba rwandais sa pour tato toyiba en complicité na ministre Tchao Kitundu oyeba ki makambu o très bien que non passeport o ba congolais ba sali la ka yango ezala ka passeport na kombo ya Rwanda. Ni les akoleka na kati ya makambu oyo boye bambasade nyonso oyo bino boyebaki wana na periode ya Kabila ti lelo oyo boye za kosila te preuve ane bomoni ambassadeur Kenya c'est Rwandais Félix akolana ka matambe ya Kabila ba consul nyonso RDC bambasade nyonso RDC batu bandai kozala kuna ezalaki ba Rwandais nde bokomona awa boye Minafet oyo boye eza na kati ya ministère des affaires étrangères rwandais. Alors nazo metuna bato bozolo ba ke Kabila kozonga na biloko ya boye
tala baimboka bana mboka Remoti Banda Cheo Kitundu basali plusieurs années na ministère des Affaires étrangères mais makambu o ba ki yango très bien ba congolais nzoka nde ba komisa bango déjà ba rwandais tala niveau ya complicité ya biso baimboka yango na temps na bakano peuple congolais to la muka révolution makambu oyo boye yango na bomoni biso robi non pona ko sauver mboka na biso ezo senga révolution populaire parce que ba acte ya boye quel pays au monde peut accepter ça? Alors bino bozo fioto la bambanga na bino Kabila akozonga pasi eleki Kabila kozonga na Kabila na Félix c'est passé les capacités les kate batwa na mibale ba kokende na zela soulèvement populaire parce que boyebi yango que non Kabila viola ba constitution viola même ba maman na biso au travers ba Rwanda ba Zambia qui na ko recruter ba pour ba ko se mettre trouble la kati ya mboka na biso mais ba biloko boy bana mboka ba yebi makambu oyo boy à l'époque chez Okitundu ministre des Affaires étrangères Remoti Banda ministre intérieur vice-premier ministre Bochab boyeba ki biloko oyo boy na bisa ki bino makambu oyo boy to découvrir yango ata tondel bon se préparer na vague ya soulèvement au peuple congolais comme yango na bi ke ba congolais ba koloba biloba lo parce que ça passe mais pas si wana siko tozo linga to mettre yango en action sikoyo boy parce que ta auto komi eza le soutien ko vendre la mutute pourquoi ko ndima boye mboka za ko kende Félix a compris que nos faces na ya zana batute ba kotia ye musukusuku et au senga biso ba prino mbenga ba résistant biso ba combattant batu obo tozu conscience pour na kotia pression Félix il faut kende soki botali batu ba komi ko seka biso ba ambassade de Belé awa étranger komi ko seka biso Félix a normalement ba juge ya cour constitutionnelle ba leader politique ata moko te ba tellement pour la fungula mulongo ba non Félix na kambo ko za les ama be au violer ko so ba ngonyo so ba vanda nie ba kota la Félix nda ko continue ko violer lelo oyo boy makambo utali koleka na Kenya Nairobi Félix a ko déclarer yango na munoko ya ko fungwa mawa a haute voix koloba yake no 2025 élection ko sale maté rien ne garantit que non même après 2025 2023 élection ko sale makate oyo boy ça déjà peuple congolais ça déjà début à provocation yango bomola kinga na masina ba mama océan bien que certains ça ko déranger na bande ko Merlin vous tolobaki l'air vient d'être sonné, se rappeler les sources. Dans les jours à venir, il y aura du rouge. Rouge, il y a déjà au Félix, a banni déjà provocation. Acte au Félix, ça déjà acte, il y a haute trahison. Oh, le besoin, c'est que la cour constitutionnelle va vérifier l'audio au Félix, ça sali. Pour le côté, il sait que non, réellement Félix a lobby Makambu, que non, 2023, élection, vous allez mater. Ni moins encore après 2025, 2028, élection, vous allez mater. Sauf Félix, on a besoin. Akoma dit tout ma père molopwe o boba tout ça la muke na tongo ba ka ba fuka melaka Félix ba yembela kae et loko wana e ko sale maté yango to zo bengisa ba député to bengisi président de cour constitutionnelle bino ba to bosa misaka ba autorité ya mboka to lingi to mona et loko o bo Félix azala bolongola e ba immunité na ba député bien que ba noma bino to bi ke no bozo dia mboka ba rwandais. Mais acte au Félix Asali, et ça acte ya haute trahison en violation de la constitution à Mboka Biso article 9. Parce que tant que Félix a kolobaki ala pa ki seleka le 10 janvier 2019. Kolobaki na ko respecter la constitution, ya bobe ko likonzi Mboka Biso yango zali Bible, yango zali temple ça tout. Mais le oyo boy, Félix a koloba maloba mana na miso ya ba leader politique o keno koloba na bango et oui ko éveiller peuple congolais mais to comprendre té comme si opposition na mboka abiso eza affaibli yango sikobo ezo senga batu o bazwa na énergie batu o bazwa conscience pona ko bundela mabele na biso Félix il faut akende azana transférer devant bazuzi ba député to mona musala bino musala yango oyo bobanda koloba acte o Félix ya lobby nene pesi Félix permission ya kosala acte ya haute trahison ko bakino élection ko sala makate après 2025 ni mois qu'on a 2028 yango to bit peuple congolais soulèvement populaire depuis la révolution yango oyo bandi oyo botala ba jeune en France peuple congolais to la mukabrino mimenga yo héros na bino ko bunda bitumba résistant bien que bande commission bazwa na hésitation ma koleza nzela mais ba ko hésiter peuple français telemi et lobby ezala Marie Le Pen ezala Emmanuel Macron bango baso place na bango zanini baso kende révolution populaire biso baso na balabala bo monaki ba peuple français bazala ki mobiliser ti ba vendeze na ba policier bitumba
bako bunda bitumbana pour na nini pour na changement yango na biloko biso tozana mo besoin botala makambo uto le kana vendredi bande kuna biso bakiko buku na makolo ba biso bako kufa kwa banyama parce que tangu bozo mona policier azoya na mulangi ya gene policier ameli bangi ameli lotoko ameli lungwila ameli zododo azoya kobamba yo mutoza kobunda bitumba pour que salaire kuma malunga pour maye malunga pour transfert à la bénéfique na mutu nyonso policier akobamba libanga yango na tozo bengisa bayi kongomani baso parce que de fait que policier azozo libanga azomela molangi na ye ya primis ya turbo akobeta yo esprit mo keza ko animer policier wana ezakati na ye yo peut se transformer au compte en esprit ya policier wana parce que au moins na soki pe aussi libanga policier libanga au moins na bato na ba trouver solution pour na nini ba kobanga ba wana na lilo to ko kene oyo boy batu oyo boy ba komi déjà peuple mature parce que tout ça basi na bango te jusqu'à quand to kobanda kondima policier soka yeka na ba libanga aye na mo grimace nzete biso peuple congolais to bandi mbangu et loko wana nous vous disons nous appelons le peuple congolais ya kozala militaire ya kozala esprit ezala mature cultivé parce que tant policier on a zo ya simbi libanga le to mona bako beta ndeko na libanga na mutu soki yo pozongi sali policier libanga nde bande ko na biso ya France bako beta na mabanga policier komi kuluna yo po komi kuluna policier komi soki ne yo pe se transformer comme un esprit c'est ça eloko biso to lingi to sali malamboka ngwana lelo oyo boko mona Félix a kolbe élection ko sali maté po ba yebi que peuple congolais zana ba leader ote ba kotali se bango nzela po ba yebi que peuple congolais so moni policier kana mo nzete ya muke akubana mbangu eza question nazo comprendre peut-être ezanzala eza bolembu eza mabobangi mais soki to lati esprit wana lokola biso ba pino mimenga parce que to yebi Félix Makamba lobi na Nairobi alobi yango pona ko sepelisa Paul Kagame pona ko sepelisa président ya Kenya pona ko sepelisa Yoweri Museveni mais ayeba yango abongama déjà que biso peuple congolais d'ici mois ya mai ndena bisaki bino tozo kangisa ba moyen soki kaka na zuma mbongo na zo luka abo une affaire ta $1000 $500 na be fort tozo beta ba coup de main na biso toza ko sensibiliser peuple lokola toza na batute bazo soutenir biso tozo tambwisa peuple toza na marche pendant une semaine na assemblée nationale ti palais na oya kobenga na Chilombo c'est ça la révolution parce que tolingate ba député wana ko sala mané zaka na Burkina Faso peuple congolais ko za soute que non toza modo de panel modo de déjà ngo to kopesa tango zo kala ko biso to kwati na palais du peuple mutu na mutu bima lokola fourmi bana ka kokolo bana gombe bana yafuna mutu na mutu yaka to se retrouver na palais du peuple na ba député wana to tuna na bango parce que siège ya ba institution oh biso to pesa ki ba député na biso mandat et ça va parler du peuple parce que ba jeune à Burkina Faso tant ba ki ko envahir palais du peuple ba pesa na ki mot d'ordre déjà ki déjà loko oyo ba yeba ki no na jour tel to so sala pour na ko libérer mboka na biso yango wana bino ba jeune akini bolongo na lolendo musique ba français ça que pola mboka ko kende ba jangala kata ba tuti oyo boy ba yana mboka na biso ba pesa bango nationalité lelo oyo bakomi ko revendiquer mabele ya minembwe pona ko ba ke no nani ngwa appli congolais nani ngota mabele babana ko abola bakoko na biso bazala ko ndire bango ne bakolo mabele botala dimension batu oyo bakomi na orgueil ba Rwanda bakomi na moi nzombo wana kusana kati ya oyo biso mbongo mabele kolo ba ke no soki ba belge ba déclarer balkanisation bango pe baza ba hérité ya balkanisation baza ba congolais bazo bénéficier pe na ba avantage wana botala niveau batu oyo bakomi na lolendo ya mwana quelque part bien que musée mutu wana batu on a régime ya Kabila tango alobaki que soki to sali erreur to sali attention to koma esclave ya batu oyo botana déjà batu oyo bakomi ko loba nini biso pe to za ba congolais bakoko na biso za ba belge est-ce que avant ba belge baya na Congo est-ce que Afrique badai ko zalo be sala kité yango la bengi sur mon na Congo on ne blague pas avec la terre ya bakoko na biso to yi ko blaguer na makambo misusu mais ma beleza sacrée biso na ba Rwanda il faut to silana ba Rwanda il faut bazonga na mboka na bango nde tozolo ba awa boy mwana Congo ba manifestation ko za na moya mais e ko za vraiment que lobo ko lemba biso na balabala tozo préparer bandeko tozo senga awa bo ba partenaire boya bo soutenir bitumba oyo bozo za na hésitation est-ce que makambo ko za la série non toyebi bitumba oyo boy papa onone nganda même ndima ko teka bandaku na ye na Kinshasa pour que no a soutenir bitumba résistance bien que bandeko miso ba s'aventurer ki na yango mais babiloko ya boy tant que tozomona mboka zo kende Félix ya ko ba keno élection ko sale maté mais biso pe souci na biso za élection sale maté pas to benga na Félix pe
peuple a manifesté volonté ya mutu oyo alingi azwa ye atia ye na kati ya mutu ya mboka eloko biso tozala yango besoin yango wana batuti babanyamulenge bazonga na mboka na bango baumeli na Congo basarishi na bomengo na biso biso peuple congolais tozo continuer toujours ko demeurer pauvre tozo ta kotonga mboka na biso te parce que ba Rwanda bazana kati ya Congo tosala mixage wana Félix abengi yango so brassage pona koya kosala coalition to ko makovana na ba Rwanda. Est-ce que na mboka nini depuis 1985 tribu nini oyo na Congo za la tribu ya babanyamulenge na batuchi isale makate il n'y a pas de tuchi congolais ni moi encore il n'y a pas de banyamulenge congolais. Toyebi Congo eza na 450 etini matière première oki ko bima na est ezo profiter na biso bana mboka bomengo na biso to ko bi partager ko bi départager biso bako bana mboka to ko maîtriser te to ko bénéficier na ngote yango na zo bengisa bino ba congolais bande ko na ba congolais boza na Angola boza na Afrique du Sud boza na Sénégal boza na Mali boza na Burkina Faso to tele matobu na mboka zo ke ne Félix yo azo komi ko zo mboka alinga sede mboka parce que ba leader politique o nyoso bazana kati ya opposition bazo banga po bayibaki mbongo na régime ya Kabila ko bana na ema Kabila na ba Shadari na ba Bobemi na kuba Boshab bazo ko kakosa na opposition te po na mboka po na intérêt ya mboka bazo banga po na nini bayibaki bango nyoso ba participer ki na travail au service ya ba Rwandais soki ba sali opposition ba misi peuple na balabala bakulandira ba okanga biso ka bino mimenga o natika na ko lia mbonga Rwanda ata so na lia mbonga Rwanda parce que mbonga boyi bona mboka na biso problème na biso zali to libérer mboka na biso na kati occupation soki papa honoré ngana ndima ka te ba papa on a nyoso na kisa pour soutenir l'État bitumba ya résistance parce que yo on nzamba pamboli peut-être que non ozana besoin de soutenir bitumba telle ba déclaration ya boyi so biso tozo sensibiliser ba jeune bomoni na ba conférence na ba mobilisation na ba séminaire na ba parlement debout to tamboli déjà ba jeune bazo zela kaka ndeko Bruno bolo banini biso to za bloqué bitumba oza ya mabele na biso tant ba konga misu ba ko ba ba Rwanda baza kitoko place ni kota na mbunzu ya bato na bilonga minu na bango si bato ba congolais kitoko na bango ya ngwana bino ba ko lula bango soko lingi Rwanda ba ko lingi problème bande kuna ngai mboka za ko kende Bruno Mimenga za prophète to ko belela awa bulukola Moïse na ngomba David liboso ya Goliath ba ki mbinga na ete pourquoi biso to ko banga ba Rwandais pona nini yo ka baza ba to pozo pourquoi biso suko to so loba pourquoi pas to so banga pourquoi biso ba congolais to liika ko loba ko tiaka ko bangi il faut to affronter ba tout oyo même maintenant si to za minduki mais to affronter ba ngona Félix il faut ba kende lelo o mama osaza na kati ya bopito koluka bakis pona bitumba mboka po banga kiti atali mboka yanga zo kende fora affronter batu oyo yo sikoyo vandi bozozela mobiki siaya ozela communauté internationale ils ont travaillé pour l'intérêt ba mboka na bango il faut toye bango ba français ba zo travailler pour ba français lelo au peuple malien alobi non devant ba allemand bozonga na mboka na bino ba yene quoi mais pas question. Le Mali appartient aux Maliens. Richesse à Mali, il faut pas bénéficier d'en haut. Ce n'est pas ça, et pas la mission. Batou, oh, ba Rwandais, Bazaraka boy, Nini boy, Nini boy. N'gaina aucun Lugani na Rwanda. Vraiment, n'a pas dit, ah, bon, l'ongo peut la suivre bien. Qu'est-ce que moi je peux chercher dans Rwanda? Si vous avez ton débit, oh, la mission m'a belé. Tout est kayango pour que le Rwandais, ba ko bangi sa batu ba poison na ba minduki ba ko bon abiso. Mais ce qui ba bon abiso. Mais pas mon abisso la carte ya mboka abisso ce qui peuple lokola peuple vietnamien et 24 le oyo ba américain ba ko ba ngote le oyo bo Corée du Nord ils ont fêté 90e anniversaire indépendance na bango bazaki mingi te question ça là qui seulement ya prise de conscience ya sens ya moya mbolingo ya mboka patriotisme le oyo bo Corée du Nord comme parmi les décideurs ya monde pour nini bandimaki ko affronter ba américain ba japonais même monde moko pena ba vietnamien mais pourquoi pas na biso peuple congolais peuple zangi repère culture ya mboka na biso parce que biso ba Bruno Mimenga ta to solo ba boy soki to zwi mboka auto libérer yango il faut d'abord ko religieux nini état na biso de fait que nzambe comme belé ba pasteur ba marabout ba ndoki ba nani ba to ba franc-maçonnerie ba pédophilie ya mwana bozo mona lelo oyo boy confusion continue na mutu ya congolais moyen tellement bunda bitumba ezalité soki na Corée du Nord
batiaka kobanga lelo oyo bokore du nord ngai kuma parmi plus grande puissance terre tala bandeko na biso misusu oyo boye bajire alingeti bino bajire alingeti boye baplace na bino bokozala na prison makate bino bokozala na prison ya pendaison publique. Comment est-il possible yozokende na États-Unis na nyangana kata jeune oyo boye akoloba ke non liwezalaka na Congo te bainvestisseur tala ndeko yo yeba yango tikalaka place ozokende wana soki okozongaka na Congo awa un jour bino na bajure alingeti donc bakongolais oyo bazoboma bango na Kivu bazoboma bango na Ituri bazoboma bango butu moi na Fizi na Uvira na Bandundu wapi epa barwandais bino bokei na États-Unis koloba yeke guerre eza na Congo te bakongolais bakokufa te et puis ofungoli mbanga na okoloba ke tara sozaki liboso na ngai nayebi te na panzo penza mashwa wana tala jeune oyo na bajira alingeti ebele ba chômeur batoni na mbongo na biso yozolo bakeno to ya chômage na mboka na biso eza ya kokita dans na Congo 91% bajene basala 81% bajene basala misala donc to ya pour ya ba chômeur baza na Congo 19% ya chômage neza na mboka na biso ah jile lingeti yozo cracher na mémoire bandeko na biso bakufa na Kasai na bitumba kama na sapu lelo Kasai zo sila na nzala barwanda bazosoma mabele yoke koluka ba investisseur na lolenge ya boye vous croyez que ba investisseur baza bana mike baza batu batangi classe baza batu oyo boye baza na relation internationale baza kotala ndenge monde eza kotambola mais lelo bino bozokende koloba ke na face ya monde ke bato bazokufa na Congo baza banyama baza bangulu c'est ça le terme obino bolira kiboluba yango nazobengisa omona Congo botala dimension eza na jira lingeti na sama lukonde na gouvernement na bango bazo cracher bazo finga donc bandeko na biso bazokufa wana et pas na bango eza kolobela bango eloko monte donc depuis bandiko oyo bobozo na bango so na comprendre eza na Chilombo eza na sama lukonde eza na jira lingeti eza na nyangala kata jeune oyo akekoloba ke non to ya chômage eza na moins de 19% na Congo batu oyo baza ba congolais te bino mo bomoni bandoki tango bozo luka bandoki bango oyo ba Félix na ba lingete na bandeko oyo bakoloba loba yango na bengi sho mona Congo bobanda ikoloba ke non élection ko salima te mais ngasi on a bisa bino depuis kala élection ko salima te seule façon oyo biso to ko se débarrasser na batu oyo soulèvement populaire soki botali depuis Kabila zaki na pouvoir depuis 2008 fête ya indépendance ya mboka na biso feta malisu te ba pe belé ba fetaka jour wana ezaka journée moko ya esengo indépendance chacha tozuye au table ronde chacha to gagner o azeo na abako batu wana babunda bitumba bino bolingi boboma histoire ya indépendance ya mboka na biso ya mwana peuple congolais soki to bundi te to kobundela biso indépendance oyo pour la deuxième fois pour la troisième fois pour la kozongisa unité nationale unification ya mboka na biso yango wana ezosenga il faut repousser Félix très vite akende na porte natali si bino awa bino bato bozoloba ke Kabila kozonga Kabila ko so meli bangi na bomena kuti no so wapi ozoloba ke Kabila kozonga tandis que Kabila kozonga oyo azwa passeport comme ça ba congolais ba rwandais akena ko signer ba accord na yena ba société rwandais ayana bango awa bona mboka na biso ba congolais ba kotambo na passeport que baza ba congolais sont fiers d'être congolais. Or les congolais se sont transformés au peuple rwandais. Parce que bino ba toi jeune o bozoloba que non Kabila kozo Kabila zo ngapoto continuer kana ba comédie obo yango wana mwana Congo tozo bengisa yo o telema o sa conscience na démontrer bino awa bobeta mina fête na Google bon mona que notre peuple congolais nous sommes trahis et nous avons été trahis très depuis longtemps. Moi j'avais déjà dit ici nazalaka fier na bitumana na bunda na bisa bino que l'élection bato ozomona bango oyo bo Félix azana su ya organiser élection te bo mona tango bako Félix loko azana a se sentir que non nzele za polele na communauté internationale bazo côté Félix parce que Félix azo sama kama mafu a mona que non ah ezala bato baza kuna ba ose loko moko te po ba obanga aji na bango déjà poussani ba obanga ba ke na prison makala mais biso to ebisi bino boye bango prison ou pas prison en liberté ou en prison, nous allons continuer à défendre notre patrie mère. Parce que c'est inacceptable. Quand nous voyons des Rwandais, nous allons négocier avec les Rwandais, on va dire que maman na biso, docteur Denis Mukwege a réparé ma maman, Boutou Moy.
et puis jila lingete yako bakero bitumeza na Congo te ah nzambe eloko oyo boto ko permettre yango te peuple congolais bobongama bande kunanga ya Kasai bande kunanga ya Katanga bande kunanga ya Équateur mambanda ka pilipili bende bande kunanga ya ba Congo oyo acte oyo lekani oyo bo Félix alobi que élection osalema ya Congo te donc élection ekosalema ya Congo te donc ezande soulèvement mutu ekosalema yango wana na moya mais déjà toza na balabala mbongo ezala te bande ko ba ko soutenir biso na moi 100 francs na bango pour permettre biso to so maman mai moi mateka ekozala bienvenue parce que papa honoré ngana lobaki boye résistance auto ko bunda il faut te préparer ba médecin na biso il faut te préparer bande ko ba ko bandola ba fufu il faut te préparer bande ko ba ko zala na pona ko tambola ko za monitoring ndenge salemaki na Égypte bomona ki ba Égypte bande ko préparer makambo na bango ba mama ba kolamba fufu ba kolamba mapa ba kolamba ti café bande ko mibali ba ko bunda soki ba ko ba bikeno mutu na biso to kotika ete to memie to ke na epa ba médecin na biso moko ba ko soigner yango na biso ba congolais loko tala place na mona ke no biso ba ko to za unité to bunda bitumba o bo vai ke biso siko ba biro mi menga to yei to ko tali sabino il faut to za na ba médecin na biso parce que révolution to bunda mu ko moko te za bitumba to yo za biso mais un mois poto benga Félix ce qui pression les gars za il se met benga na Félix na Kabila to kangi Kabila na ba tout nyonso baza awa boy izo senga biso il faut to za na ba mama o ba bandola mama mikate ba mama o ba bandola mama lewa to yebi ke place boy bande comment baza na bango ba bande ko soka ma biloko to bundi de tongo ti 11h to songi to pemi to ke to lié to meli moi mai to za ba médecin na biso soki ndeko na biso moka suma azoki ou be ma nini bo to memie to otike to bi ko ba médecin wana baza pour na biso eno to kene parce que bituma auto so bunda résistance oyo boya ya soulèvement il faut to za organiser par exemple to ko bima ndeko moka azoki ba azui mulangi bato bike to kozala face ya bakulu na ba policier biso bato se transformer lokola bato maboma pour que notre sauver mboka biso ba mo na siko ba maboma cravate ba maboma okeno bato bazo bunda pour que no lipa ekita to kolinga te que no to zo bunda bitumba résistance oyo boy to me mande kuna biso azoki ube akoy to me mena hôpital ba Rwanda parce que kuna ba banda ko éliminer biso moko yango na bomoni na makalisi o nga na zwaki naza ko elisa bande kuna nga nyoso biso toza na kati ya na mboka na Kinshasa a toza ba province il faut toza na équipe ya ba médecin na biso parce que to linga taka de kuna biso to ka ne refaire soigner par l'hôpital to bato to ebi bango te il faut pas toza na ba maître o ya biso bato basala ka réseau téléphonique ya officiel bolongo na ba réseau na parce que ça réseau o ba Rwanda ba ti yango pona ko contrôler ba appel na biso yango na bitumba o toza ko bunga il faut toza na ba mama o ba bandola mama mikate parce que tant to koya na bitumba to zongi to zuma makasi bande ko misu bazana pona kolamba mwa mapa mwa ti bande ko ba meli mwa savon mwa nini bo to vandi pona ko kota idéologie ndenge to zo préparer ba jeune même ka mu o bande ko o bozo linga ko kwa na biso to linga ka to soutenir élection ba candidat député na nyoso ba ibi ke so ba kene élection na minute oyo boy Félix a gagné bango parce que si ma Félix ba Rwanda bazawana bolingi to lo bandenge nini bolingi to senga boya bo soutenir bitumba o ndenge nini tozo travailler ensemble na ba mama océan na bande ko Merlin Mvuvu na bande ko misusu yango na bomone importance ya soulèvement populaire na démontrer bino awa bato bozo de la bozo nya Kabila comme si biso ba Rwandais depuis ka biso ba bato to kuma ba Rwandais bato ci banya mulanga ba komi ko réclamer mabena bango na force nini to yebi ke sima ba Rwandais ba Américain bazali mais yango te ko bangisa biso parce que soki ba Corée ba banga kero ba Américain baza puissant ba ba sa eloko monte toza ba génie il suffit seulement organisation o déjà ndena sola ki na ba médecin biso baza un esprit révolutionnaire toza déjà na 5 médecins na biso et au senga ba mo ba kisi ba aspirine mo matonga mo nini bango baza wana pona ke soki ndeko na biso akoy to memie to ke na ekuna et au senga biso toza na nini toza na moto na biso bande ko bazo c'est ça mais kuna bande ko congolais bolika kambias Félix azo me mabino bambias ba tirbo ba koy yangwana moye to bunda bitumba o comme il faut esengélité toza na besoin ya mutu nyoso participer na lutte o parce que déclaration à Félix a déclaré entre biso peuple congolais a déjà déclaration à guerre tozo senga na ba député to mona musana bino avant mabekoma
nde toza koloba awa boye makambo za kotambola mabe ndeko na bino bino mbenga yeyo résistance oyo toza kobunda toza na bamama oseta ye moko mutu aza wana kwa mosi na kati ya mibali ye mutu azo coordonner mwa mapa mwa nini ye mutu akotala yango na bamama misusu oyo boye toza na bango na kati ya bitumba yango oyo ovandi ntina ndako ozotala ndenge tozosala sensibilisation oyo na makambo oyo tolobi tala part na yo ya responsabilité soki makambo oyo nazalaki paster ya moyibi lokola bapaster na bino ya 10e mairie oyo batia bamisu bakoma bapede bapaster baescrobe ozokende mpa na bango so nayebisaki bino boye bano amen bonga botia mabuza me makambo ya mboka bozoki mpe yango te me nayebi ke bamama soki bino botelemi makambo kenda ya likolo bamama na ngai nyonso ya poto bamama na ngai ya kasai bamama na ngai ya Kinshasa oyo boza na bamoyen bosoutenir biso parce que toza na besoin tosauve mboka na biso babanyamulenge jamais bakoki kokoma bacongolais bazwa mabele badeklare mboka na kati ya mboka na biso esalimaka te wana kaka ifo ezala Lesotho na kati ya Afrique du Sud panier ya contribution déjà fungwamaki $5, $10, 1000 francs, 3000 francs, 1000 francs, 500 francs, tout ok même na 200 francs mutu asuka même 100 francs. Na numéro eza wana ya M-Pesa plus 243 81 73 11 700 plus 243 81 73 11 702 wana eza numéro ya M-Pesa. Oyo okomela biso eza pe numéro ya WhatsApp. Parce que soki tobundi bitumba otende na talisi bino organisation oyo boye bandeko boyeba yango babanyamulenge bakolamuka bakokende mpe lobi komisaka oyo ya bango mboka wana eza mboka bomengo etondisami na barichesse bamatière premier eza kuna oyo bokeno soki biso mboko bana mboka totali attention te tokoperdre espace wana epi tokotikala peuple oyo boye bakoseka biso na kati ya Afrique yango wana nazosenga na bino soko olingi meme kotindela biso eloko oboyeke totanga okombo na yo oloba numéro ezali wana obitende koprino natindi oyo yanga contribution na numéro oyo bo plus 243 81 73 11 702 wana nde tokoyeba tokoya nango mama aussi atalama muke tosalaki na obiso toza kotia tosala nini pour que non to continuer ko attaquer batu oyo bo voilà souci na biso eza yango la poto bikisa mboka na biso nde na yebisaki bino na débit mama aussi aza convalescente aza malade bandeko nyonso mpe boyi kosoutenir ye na baprière na mabondeli na mwa lisungi moi m'appelle na bino pona ko réconforter et vous allez bienvenue ya lelo na suki awa bo suki bo moni niveau na komi eza bakoko nde mutu baza ko guider biso nde bo moni to ko talisa bino lelo na posa parce que makambo su to buya kolo bango ba secret na biso parce que ba Rwanda ba ko yiba bango ba ko planifier ba stratégie na bango ba tchengo nde mosusu na suki lelo awa boy nde na message toujours ko isa bino liboka pilipili si la sona mo jamais tokoza Congo to pesa ngo pa ba Rwanda ba banyamulenge soso akabaka pesa na été pourquoi biso ba congolais tozo ndima to ka ba oya biso ba plus 243 81 73 11 702 wanande oui kotinda 1000 francs na yo seulement 2000 3000 c'est la possibilité na yo pour na ko soutenir ba résistant na bitumba o toza komunda pour na mboka na biso soki za baligi tokutana bino na mikolo ezali koya ingeta